Bakufi babidoyongo, toza bavie Voluko bayali, et puis bavie Junana bayali, après wana Banyoka Longo, vie Josar azali, mais Kofira nde makambo. Nde makambo. Bosolisaka Kofira te, oma biso totiki abeta te, ya Kofi beta. Yo bala kokandela bomele boto Kofira. Omoni vie, à part kaka babuzoba na ye, aza vie na biso. Tolinga moto. Tolinga nde makambo ya politike, ya politike. Bon, Macron alingaki babina ti boya kobina, boyebaki mabele ezokende. Macron apesi bino danse, apesi bino basale, bino surtout bosopani na kobina. Mais mabele ezokende. Lobi 300 300 Congo, soki 300 Rwandais bauti koimplante bango na Congo ya lobi. Ya lobi, ya ye. Omoni yango, bino bobina na bino. Donc Kofi aza vie na biso. Ye moko ayebi ke ntango eyindelaka ye, ayebi, ayebi na ayebi bakanal nini bobenga bapeti nanga baintervenir, ocomprendre? Donc eloko nasepeli te, Kofi aza grand na musique ya Congo. Tolonga wana, Kofi en tant que humain congolais, na mosala na ye, aza grand. Asali trop. Il faut bainterview ya bato mosusu. Apesaka bato tu micro te. Auti kosala bainterview, batunaka ye soki okobota lisusu. Wana eza baniveau na yo te. Soki ngai na kati na bikata, c'est fini, comprendre? Parce que wana eza vie privée na ye. Awa tozolobela Kofi oyo aza professionnel musical, tozokende wana. Suki wana. Jour akomeka konyata na politique, ndeti akendaki awa, bitumba ezalaka te. Mais ye moko na suka na ye koloba ke na Est kuna bitumba ezalaka te mpo babetaka biso kaka. Omoni ke tozalaka na raison. Abibisi vérité. Omoni ke tozalaka na raison. Soki ake kotola, akutana Satan de ya baris. Donc mais pour le moment, ndenge bela bino. Abeta, basi bafungoleli bango distraction, mais biso tozocontinue na liti na biso ya mabele ya libération. Biso tokolâcher te, tokocontinue na biso. Bakongole, bobina, bobina, bomela. Mabele mpe ezokende. Mais bobosana te ke lobi bokobenga biso président. Bobosana yango mpo biso toala objectif todirige. Mais namoni mpe PDG Mayala ye lelo Evalone te, mpo Evalone nakomi na pouvoir moko makasi. Abika soki ya papa alali, papa Fabala, tokei. Balo atengamisaki image, balo anabimisi bayambo na Est, nga na sud. Moi mpe ezalaki makasi. Moi ezalaki makasi. Ezalaki makasi. Bandeko, tosoki pardon. Moko lutu pete. Merci. Mopao, ponaka bato kosala bango interview. Yaya, oza déjà icône, oza besoin mpo ozala Kofi, ozalaki besoin ya bajournaliste wana te. Pambala pambala wana. Ozalaki na niveau wana te. Ngai nalandaka miziki na yo, eloko na oyebi, eloko towelaka na yo. Mais ntango namoni moto alingi komanquer yo respect, biso tokosepela yango te. Soki toataka Kofi na makambo ya politike, na monde na ye ya musique, mais vie bato wana ponaka ata bato ti matisa mwa niveau. Merci. Otala biso leo, toali awa onde ya Star Net TV, à part Bokoto TV. Nakozwa te moto moko alamuki kabo, napesi ye voix nanga. Non, ata makambo olobi te, yaya, yaya. Mais soki loba zemi ekota ya mama Marie, baange babimi. Eza kitelo age moko. Obota mwana mobali, mwana wana akozala le fils de très haut. Molobi te mpona le 24 samedi. Ouais, le 24 tozali pa, ezalaka na pelouse, tozala na pelouse mwa moyo ekosala biso bien. Awa tozosala fête po bino bozalaka boye. Est-ce mbongo wana eza euti epa nanga bamaladi? Bato oyo na bango wana baomona 39 million te waya balemi. Bozelaka, bomona direct. Toute la première fois bomona na olangwa danse oyo na obeta mpenza, eza danse ya libération, ya départ ya Félix. Merci beaucoup. Po Félix azokende. Akende. Oui. Fabrice alinga Félix akende te. Ye alinga azala wana. Azala. Olinga nakomoka moto wana numela awa boni kufa. Merci, Igeta. Non, nangi nabakisaka moko asuka. Bandeko, bobosana te Boketshu wa Yambo, à part politique, tout d'abord grand artiste à Congo. Ntango ngai nayaka Poto na 89 awa, bayebi Werera te, Jibira te. Ta bandeko, il faut bapesaka bato respect. Boketshu wa Yambo, ntango ayaka awa na 89. Ntango bafranc belge Boketshu, ntango abetaka Madeleine, Wenge ye nano awa te. Boketshu ntango ayaka awa, Koffi Olomide, Kis Kisombe, merci beaucoup na anniversaire ndenge osaleli ngai. Moto abetisaka biso Kis Kisombe azobondela, bokulaka pardon, bobeta hein? Mpo yo bato Belgique, Europe eza ya yo, bobeta. Nayaka kobeta na salle moko ya requin, eyaka kote ya kote ya Gare du Nord kuna. Donc biso toza babaobao, toprépare banzembo etaki artiste, mais banzembo wana ekobima après libération, ocomprendre? Parce que ntango mboka ekozala sauve wana, na kotikala mpo nasala kaka deux clip na PDG Mayala, mpo na komema PDG Mayala na désert ya Maroc, na komema PDG Mayala na Qatar, ntina Dubai. Mais bino mpe bwaka bwaka bafondateur ya nzembo wana: mokolo nini okokende Dubai, mokolo nini okozala lokola Fabrice Fabala, mokolo nini okozala wayambo e okoma na yo komemela baninga saki ndumona ebetami dega. Suka. Donc, mokolo nini okozala PDG Mayala ye, mokolo nini okozala lokola Berma Mayala, mokolo nini okozala lokola Chance la vie Boketshu, mokolo nini okozala nombe wane, mokolo nini okozala le prix, okoma na yo bilobaloba ye, okoma na yo kokanga journal na linjanja masanga na poto. C'est ça. Merci.